Mokonzi obama Osamaso Bana bakoko babala na moko ya biso bana ekoma fana na wongo toyokanaka. Il s'appelle Zabrota Boyka. Lokola Al Pacino azalaka na ye lisusu te, akenda na ye, totikala na Zabrota. Beret rouge. Esika nalalaka, esika motema epemaka. Sisi. Zabrota yemba yemba yoyoyo. Mokonzi nazoyemba wo. Zabrota yemba yemba yoyoyo. Nakoyemba nasepelisa bato ye. Ate komata pepo Zabrota yemba yoyo. Leader. Ate okomona pepo yemba yemba yoyo. Boyka. Gaëtan. Ya biso bana ekoma fana na wongo toyokanaka boye te na bolingo yo binde na balosambo boye mpe nasambela na yo apesa na bolingo oyo monisi na pasi yeyeye konami malobi sisakatana. Famille ya bafanfa Lwemba, famille ya bamarie Bwela, famille ya bapapi Chobwela, nga na bango inonde na poto, na planaka poto te. Yango moni ozalaka miliki makambo olifo olobaka josi die na tia olobaka eza morta soki tobebana tobebana na poto, mais na Kisasa otikala te. Alaki yo poto. Ah ben ouais. Okende josi die na poto. C'est certain. Yango moni na oloba vie na nga manda chante ya mama Betty Lusamba, papa na Archange na Belange, na pesi mbote place aza. Donc c'est ça le choix. So basurse oyo baninga misusu bazalaka, azoleka na nzela, bazobenga ye, azotambola, bato bazoreconnaître ke wana Bina File, wana Patrick Bekam, wana tel, wana tel. Parce mpa na yo Zambrota eza te. Yango na olobaka, est ce que musique yango komi mpasi ou bien bango nde eza mpe temps na bango fo baremi? Bon, nga ntango na banda musique, bato wana otangi balaka te. Oh, Bina File azalaka te na orchestre nini? Abande de koévolue pa ve na biso Tutu Kaluji. Ve nani? Tutu Kaluji. Orchestre nini esala succès koteni? Nga ambition na ngai vraiment, il faut na créer compagnie ya transport. Ya? Ya transport. Ya transport. Ouais. Tala, non, non, s'il te plaît. Zela, zela. Attends, attends. Non, nake poto te, mais deya bareserve nga 6 Sprinter na Paris. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Merci na confiance mpe na fidélité, très cher abonné de Congo Winner Télévision. Esengo ezalaka partager. Soki nazwi libaku ya kokota na bandako na bino sans permission à travers votre émission Tolobelaka, nde nayebisaki bino, confiance nde ezosala mpo mosala ekende bien. Merci na baremarque na bino, merci na baappel, merci na bamessage, merci mpe na basuggestion na bino. Place mosala esalamaki bien te, tosala mosala bien. Toza libanda libanda kaka mpona mosala. Ka nde nayebisaka bino, biso tozalaka wana mpona kopesa bino bainformation ya sûr mpe ya source na nzela ya Congo Winner Télévision. Yo moto ozwi libaku ya kotala biso mokolo ya lelo, papa, mama, yaya, kohésite te, abonnez-vous massivement sur notre site, vous serez pas déçus. Ici, c'est l'information, pas de polémique. Un grand merci à madame Sarah Kabunji, la Cléopâtre, mwasi aleki ngolo na mundi, depuis Londres, topesi mbote. Un grand merci aussi à DJ Elvis, hein, depuis couloir Kimbuta. Un grand merci aussi à ma petite sœur chérie Gloria Dada. Dada, leki ya bato ya yaya, je te salue Gloria Dada. Merci pour le soutien Gianni Mila 4 fois boss, topesi mbote et Mentiala. Ah, merci pour le soutien. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Sandra Mokeli Sungi, mauvais papi Mangala DGRK, je te salue. Cédric Mbakira au banque, mauvais de moi-même. Alongo ya nani, Yakoma ya nani. Mauvais papa Diakano, le patron du collège de Saint-Paul School. Fondation Fudilu qui dit baté, ah, mon manager Jackson Bengi. Ah, Jaka, merci pour le soutien Libanga na wana Diogo Yaba, je te salue dans Soki Bilamba. Topesi mbote. Très cher abonné, aujourd'hui sur notre plateau, je suis avec Zambota Zambombo. Avec ye déjà beau découvrir ye. Oyo ayebi ayebi, oyo ayebi te ayebi te par rapport déjà à Game Montréal sur deux amour moko. Fongolelanga déjà plateau. Zambota, bonjour et bienvenue dans notre émission. Ouais, bonjour. Santé. Par la grâce de Dieu, ça marche. Ouais, ouais. Ah, bah bien, fierté, hein, fierté. Lolendo ntina te nandimi na bondela yo avant ke ntongo eta nazala na maboko na bo babotolanga elengi i René Funga nayebi te kwa miliki ça commence. Vraiment, Zambota, ba ndeko bazotala yo misu bayebi yo misu bayebi yo te. Soki toza na mposa toyeba yo, qui est Zambota? Ouais, Zambota aza international italien. Ouais, parce que nazalaka da fan na ye. Na préférera komona parce que aza ba parmi ba légendes joueurs. Parce que Zambota na ki Italie eza lokola libanga kayu. Libanga moko eza trop dur. Alors yango monaka mpe ke Zambota ya Italie tia bimaka danger parce que azalaka lokola kayu. Yango nga mpe oh, et puis nayebi ke miliki yo oyebi babenga mikolo béret rouge quoi. Donc Merci par rapport ya parcours na yo bato ebele lelo biso mpe tomoni epa Jos Dina obandaki directement epa Jos Dina to oza na baparcours olekaki na banzela mosusu mpo okutana Jos Dina? Ouais, parcours na nga en tout cas mpo nazala ingraté carrière na nga na banano na La Pepino. Après La Pepino na ye na La Pe pas président la Thierry Laobaso. Donc napesi ye mbote. Donc na minute aza na Kisasa po awutaki Nigeria ayaki. Après so ntango nalongwe La Pepino nake Source des Stars epai ya Fonde Engambe Sono, napesi ye mpe mbote. Après ntango nalongwe wana nake si je me trompe pas nake Copton Family epai ya président Su Pichu Zulu, napesi ye mpe mbote place aza. Après ntango nalongwe Copton, après naye koya epai ya vie na nga Al Pacino oyo nalobaka ke donc molimo ne mpe na kimia parce que ye moto akomisanga Zambroto. Ouais, après ntango nalongwe epai Al Pacino, nalekaki mwa moke na Collège des Nobles. Après ntango nalongwe Collège des Nobles, nayaki oleka susu mwa un peu epai ya président na ngai oyo ngai nabengaka grand père Félix Wase quoi. Après arrivé na Kitira Pays Vie. Oh, ouais, naleka wana. Ah bon? Ouais. Ah. Naleka wana série wana. Ntongo naleka eyalaka série mpena oyo bango tu baza mais na epata eyalaka na basaint Thérèse awa. Na basaint Thérèse awa bato bayebi lisolo na oloba bayebi. Wana okuta banani na Kitira Pays Vie? Oyo nakuta bavie nanga bajosidie na bagesak, bavie nanga baonoka panga, bavie nanga bakomekome basi bamasa nanga ndisi nikei bamikobi Dickens Mokoro Gombo de Gandume. Nakuta pene ebele, baza ebele. Mais na Kitira Pays Vie ozwa chance oyemba te? Bon, nazwaka chance oyemba te parce que yo mo oyebi kaka basérie wana, yo mo oyebi kaka ntango oye orchestre yango elaka da huis clos, donc bakangama déjà. Donc otiaka lokolo wapitalaka. Après ntango nalongwe wana, namekaki mpe kosala baopisi na nga, mais namonaki yo mo oyebi kaka ntango olingi osala eloko mo boye, alors faut ozala na bato baosoutenir yo. Alors namoni vraiment ke soutien esimbaki te. Mambo na olobo Adida Lumumba ayebi yango, mambo na olobo Adida Lumumba ayebi yango, même yo moko mpe miliki oyebi. Alors pas trop de commentaires à faire. Donc après ntango nasali mambo wana, na félicitaka ve nanga mingi l'honorable Francis Bayimalea ntango atiaki nga mwa coup de pouce, et puis na vie na nga Dakingo l'ingénieur. Donc bango mpena batindika nga vraiment mingi mingi. Oyo kokutana na Jos Diena? Te, kokutana na Jos Diena, c'est trop doux. Vie na nga Jos Diena wana mpena yaya ya ndako omoni ndenge napesi susu. Donc molimo ne mpe manakima Gigola, donc ndenge Gigola ndo olobaka wana yaya na nga Hervé. Donc Jos Diena, grand frère propre ya palais. Et donc yaya. Donc ntina obete pas Jos Diena, donc je suis chez moi. Donc obete pas na bino. Eh, donc chez moi, c'est ma maison. Vraiment. Ouais. Alors pas Jos Diena, ça fait déjà combien de temps? Ouais, pas Jos Diena, ça fait déjà, si je me trompe pas, 18 à 19 ans déjà. Oh, papa, 19 ans de Jos Diena, ye mona ndaza na carrière solo na ye pas même 10 ans, pas même 11 ans. Yo 19 ans. Na ntina ya bino 19 ans parce que vitrine ebimi na 2011. Vitrine 2011. Oyo toza na 2023. Donc 2011 2023, 11 ans. 11 ans, 12 ans. Bilo mwa bongo. 12 ans. Si on a 12 ans, yo de 19 ans. 19 ans parce que Banele uti. Non, 19 ans parce que Jos Diena ntango tobandaki kosala deya bamakambo. Jos Diena ntango akepa derrière pa Félix Waseko, ntango azonga epa Waseko, biso tobandaki deya kofonctionner, tobanda fonctionner déjà. Ntango deya Jos akepa Waseko, deya wada toza na 18 ans. Oh. Ouais, de service. Oh. Ouais. Toujours comprendre te. Je mens pas. Na bien. José na ye na carrière ne vitrine ebimi na 2011. Hein? 2011 2023, ça fait combien? 2011 2023, 12 ans, 12 ans. Parce que bon, 12 ans, 7 ans na likolo wana eza. Non, non, attends. 12 ans wana déjà, nga déjà nasalaka yango na oti oyo biso makambo na oloba Adida Lumumba. Ayi. 7 ans wana likolo wana euti. Nasalaka deya makambo na nabeta kutu mpe na baconcert déjà. Donc yo otangisi 7 ans na yo na 12 ans, José osangisi yango. Vie alobaki na nga te eza moto akende nano osala mpe fierté na nga yango na otiango dans l'ensemble, donc 19 ans. Osangisi yango. Voilà. Oza intéressant. Ouais. Donc ve na nga alobi te Zambro akende nano beta bato baondimo te défendre nga to na premier concert na nga ya carrière na nga na beta ezalaka na Glodi Michou. Eh, mamo nono bo mpe Glodi Michou ayebi. Maintenant kotala sikoyo, batemps nyonso oza na Jos Dena na carrière na yo, kovanda lelo bozomonaka musique eza pasi, eh? Ouais. Bon, musique eza mpasi na bato oyo baza bamusicien te. Moi, je suis artiste, c'est confirmé. Par rapport ya kobima kia oyebani, osali kombo teke elongi. Bon, enfin, eza na bato mosusu abeta musique mais aza sûr na ye te. Yango moni bato ebele ntango bakenda kosimba bakisi, yango moni lelo bakatani. Yo ozo confirme na musique kisi ezali? Papa, musique kisi ya lelo, musique ya lelo fo kisi. Oyo bino bozobeta lelo. Oyo biso tobeta lelo. Mais ngai eloko eza très important parce que nasimba kisi te, mais nakangisaka deya ba 10 000 personnes. Alors qu'est-ce que donc place naomona deyaka nganga aza aventurier. Yo ozo confirme musique ya lelo kisi, ozobenga so nganga aventurier nde? Parce que nga moi je suis sûr de moi-même. Ouais, nga na famille musicale. Et puis est ce que oyebi ke miliki nga na koka verkis ke mongana mpo nga kombo na abwelaki ya mongana. Donc musique eza ya famille, donc c'est ça les choses. So basurse oyo baninga misusu bazalaka, azoleka na nzela, bazobenga ye, azotambola, bato bazoreconnaître ke wana Bina File, wana Patrick Bekam, wana tel, wana tel. Parce mpa na yo Zambrota eza te. Yango na olobaka, est ce que musique yango komi mpasi ou bien bango nde eza mpe temps na bango fo barégner? Bon, nga ntango na banda musique, bato wana otangi balaka te. Oh, Bina File azalaka. Te, na orchestre nini? Abande de koévolue pa ve na biso Tutu Kaluji. Ve nani? Tutu Kaluji. Orchestre ni esala succès koteni? Tozala bato, Tutu Kaluji oloba wana, orchestre ni esala succès koteni? Na manqué te, je le respecte, aza grand, mais orchestre avie nanga Tutu Kaluji esala succès koteni? Misie na ye ya Tutu Kaluji nini oyo? Est ce que soki balobanga na te ngo oyebaka Bina Fila te pa Tutu Kaluji? C'est ça les choses. Bavie eza na bato mosusu mpo arégner fo azalaka epa bato. Yango moni napesi mbote pa papa chéri Binadama JB mpe na l'homme qui a mis de l'eau dans coco. Oyo mikolo siloka nga na osalelaka mawa, donc danger. Mais komona sikoyo bato wana boyeboya bazo baza komema mpe bamusicien na poto, affaire yango mikili ezongi lisusu. Patrick Beka mpe ake na bandeko na biso déjà na poto, mais bino pas jusqu'à présent ata lufu na bokatisi te. Papa, otika na yo te. Ouais, eloko nalingaka parce que olobaka makambo bien. Kotika, c'est trop dur parce que nga ntonga na bandi ovoyage na orchestre Jos Diena, misu nano bakenda pas même Kintsuka bakenda te. Bakendaki nsuka te. Omoni David Beckham. Patrick Beckham. So, pardon, Patrick Beckham. Il est déjà leader. Nakoloba lokola mutu lokola nani oyo totanga nani, je sais pas, Bina File. Il est déjà leader. Ba avantage déjà ba c'est pas ba mission na bango, c'est bravo, ouais. Mais l'avenir de demain, qu'est-ce que tu dois faire? C'est ça le chose. Basala musique quand même. Non, non. Bazosala musique, bazozwa musique, musique ezolesa bango. Maman na oloba no nayebi. Musique akisi. Musique akisi. Musique akisi. Yo olobi musique il faut kisi ke bango baconfirme boke baza na kisi. Mais non, nga na na famille musicale. Bato oyo otangi wana epa na bango mutu nini abimaka azala danger na mboko. Bato oyo otangi wana na famille na bango nani abima? Bango moni baforce baki osimba bakisi mpo bazala danger. Me nga na anda ya na makila bafer kisi ya mongana. Biso musique eza ya famille. Nganga grand frère na nga, grand frère na nga abetaka pa Mike Kalambayi. Ozobima te. Non, bima, non, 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 non. Kobima, c'est trop, kobima te, c'est trop dur. Mais moi, je vis bien. Je vis bien. Très bien. Je vis bien. Nga na famille ba Gilwemba. Famille ba Fanfa Lwemba. Famille ba Marie Bouela. Famille ba Papi Chobwela. Nga na bango inondé na poto. Na plan na poto te. Yango moni ozalaka miliki makambo il faut lobaka. Zosi die na tia olobaka eza morta soki tobebana tobebana na poto mais na Kisasa otikala te. Alaki yo poto. Ah ben ouais. Okenda Jos die na poto. C'est certain. Yango moni na oloba vie na nga Manda Chante ya mama Betty Lusamba. Papa na Archange na Belange na pese mbote place aza. Le big manager. Vie na nga Manda Chante président. Toujours c'est des choses. Mwana wenga solo. Oh, non, président Manda Chante alobaka kaka ke oyo alingi mosala ye nde moto akobénéficie, oyo alingi mosala te akobénéficie te. Eloko wana nakanga yango epa président na Manda Chante, très utile. Yango moni na obenge mikolo plus important que l'école ta. Ouais. Juste nde alaki yo na kati ya podium ke azomema yo poto. Soki lelo Nzambe asungi otie makolo na poto yango ndenge alakaki biso na miso ya public nyonso na concert, si c'est vrai ke oke poto, baambition na yo kuna ezala nini? Cop ou bien kaka musique? Te, ngai pena bato balobaka pena ko misaki poto akovanda te. Nga ambition na ngai vraiment, il faut na créer compagnie ya transport. Ya? Ya transport. Ya transport. Ouais. Tala, non, non, s'il te plaît. Zela, zela. Attends, attends. Non, nake poto te. Mais d'ailleurs baréserve nga 6 sprinter na Paris. Si obeta calcul. Nakozala nde mona bosa. Nalobi ye, yo oza musicien, bamemi yo mpo oke koyemba, toke kosomba baspeaker. Oh, papa. Boyoka te. Je comprends bien nde bazomema yo boye, okende kosomba no baspeaker. Naoke misiki. Mais il faut que na diminuer taux ya chômage. Ndenge président na biso Fatshi Beton alobaki. Ouais. Voilà. Parce que na na bolingo ya bato. Nakolinga te namonaka moto asouffrir. Faut na engager bato na entreprise. Master Sentaka Paji, je te salue. Omoni makambo na oloba no. Neymar alingaka makambo te. DJ Neymar alingaka makambo te. Donc comme ozokoma ba osema baspeaker, Na osomba te. bakopesa yo. Eza déjà. Et puis poto yango eza te ke poto moko boye ya 2 semaines, non. Poto ya 8 mois. Eh, c'est ça les choses. Oh, Ouais. papa. Omoni yango omoni ngai nalobaka, ah, boss na nga Roki Madimba, nayebi te quoi. Boss na nga Roki Madimba, Fondation Madimba, Dodan. Alobaka na nga nzambo ta kobangaka bato te. Kobangaka bato te. Eh, faut affronter. Mais bien na nga nini? Naleka déjà pas maître supérieur. Donc Al Pacino, Gogan. Oyo lelo papa yemba benga la capitaine de l'équipe. Eh, donc oyemba na Al Pacino baje te. Baje te. Sikoyo bon, toyoka na Al Pacino. Kala bakoko babalaka na mungwa ya biso bana ekoma falanga wouo, toyokanaka boye te na bolingo yo. Vraiment miliki malembe, pardon, pardon, vraiment. Yo banzela na yo na musique eza banzela nini? Te, nga na banzela bato nyonso. Eh. Na na banzela babina file, na na banzela babekam, na na banzela bafali, banzela bafere, banzela bakofi. Mais nzela oyo eza plus important, Josidie na le, ah, formidable quoi, mutukulu ntikulu. Vraiment. Ah, mokili yango liboma eh. Le monde est fou, le monde est fou. Jolili batombo bona ekobima Rorbentona. JC Bolse. Miliki makambo oyo otimola ngo trop. Nayebi te. Te tobomba Paris nde. Mais lelo kotala bandeko na bino ba musiciens soki obika succès. Bandeko baza na succès epa banani? Oh papa na minute oyo nde balobaka parce que biso te moto osala phrase wana apprécier l'homme à son époque biso te omoni na minute oyo bato baa na succès nanu na, na bandi nanu vie nanga jos diena ah. vie nanga nanu jos diena jos diena na succès eh. ana tibi te na marché oh, papa yo puisque ya Jos Diena nano ebimi te ayebisa yanga ke ya bientôt mais nano ebimi te so Jos Diena aza na tibi te aza na succès comment disque nano ebimi te mais tobeti deja 350 concerts sans disque eza mboda bato baatala biso ba orchestre le plus sollicité na Congo eza orchestre ya Jos Diena eh. Week-end passé salle nini na monene bino obeti ya concert week-end passé salle monene tobetaki ezalaki showbase eh, showbase showbase Lumumba Jos abeti ya showbase. Ce que moi je suis en train de parler, c'est la vérité. Ouais. Droit d'entrée, elle est combien? Droit d'entrée, elle est 10 dollars. 10 dollars. 10 dollars. Ouais, na consommation. Na consommation. Ouais. Baza sexo bijo bien hein. Parce que mwana moko taka okumisa papa ndako mosusu sans akumisa tata na ye. Ata papa biso aza ne mabe, mais tokumisaka papa. Mais mon papa. Lorsque esalinga bien, o reconnaître papa biso aza ne eloko te mais tozokumisa ye. Te. Ah, oza bien bien mbote, félicitations. Tata na nga aza na aza nango. Oh. Josi nde na nango. Napesi yo nde exemple. Ah. Napesi yo exemple. Je pense pas que papa moko bakoki kolula fufu ya ndako ya bato mosusu ma teta na ndako ne mwa atiki fufu te non. Josi nde na aza envieur te. Mais asepelaka nde na bato. Tu vois? Mambo na oloba noyo tata mwasi ya bana Nadu ayebi mambo na oloba. Eh, Nadu ayebi mambo na oloba. Ayebi mambo na oloba. Petit na nga Plamedi ayebi mambo na oloba. Glody Michuri ayebi mambo na oloba. Ndombe Luwewu ayebi mambo na oloba. Ba musiciens oyo baza na succès oyo ozomona ke ba tibi na bango. Te, oh. Na minute oyo moto aza na succès aza te. À part vie na nga Jos Diena na vie na nga Manda Chante. Ah, je... ah Zambrota. Oh. Wana se osaleli kinjili. Oh. Adina Lumumba, mamu na oloba ya solo. Omoni na Congo, na minute oyo moto aza na succès aza vie na nga Manda Chante na Jos Diena. Eh, na bombi te. Formule 7 ozoyoka yango te. Formule 7, moi je joue pas là-bas. Bon, tu joues chez Manda Chante. Oh. Mais vieux na Manda Chante, c'est mon oncle. Oh, donc yo okomosali est-ce que qui tribu, qui tribu. Oza na tribu mabe. Oza tribalisme contre la musique. Tribalisme contre la musique. Non, c'est pas la tribalisme, mais je parle les choses vraies. Manda Chante. Oh. Manda Chante aza na succès na tribu nini? Oh. Papa. Yebisanga nzembo nini eleki eh, Socrate. Yebisanga nzembo nini eleki amour plus ya Jos Dieu. Yo oza sire so lelo totambusi micro yo na nga tobimi libanda totamboki na 4 communes ya pamba eh. Sur 24 communes eh. Totie bato micro bayemba Socrate ou bien bayemba nzembo ya Jos Dieu oza sire bato bayemba. Est ce que na ba commune wana est ce que baza bato bazalaka esprit na bango elaka na ntili? Esprit na bango elaka na ntili. Ah. Ok, bango memela mpe na coterie. Oh. Non, je te dis. Bon, c'est ce qu'on fait bato njili sote bo micro bayemba formule c'est afali ou bien bizor bien ferre ba oyemba te. Oh, papa. Nga na luti oloba nini? Apprécier l'homme. Si ba l'homme yango ba nani, c'est ça le problème. Otanga bango te. Ah. Na opia bango succès. Nga tangeli oka ba vie na nga. Président Manda chante na président Jos Diena esili. Nga kotanga bato wana te. Nga avandaka na Njili. Na Tshangu. Donc Tshangu. Yo somona bakoma aéroport de Bandal, aéroport de Mikonga, aéroport de Ngiringiri et à l'aéroport de Njili. Eh, donc je suis très fier d'être Njilo. Ouais. Bino bato ya Njili bino. Papa mema biso na loyembo toyemba na mwa moke bandeko bazotala biso basepela ba comprendre que tovandi mpe na artiste musicien. Na bomwana na nga namona makambo oh. Kokende kelasi na kati ya nzala mama. Nazonga loboko na ndako na litama oh. Simisi na bon nayebi te quoi. Nzembo wana oh, Adida Lumumba moni nzembo wana ya Socrate wana vie nanga manda yemba. Nayebi te quoi. Chanson éducative. Kuna oyoka te ko chubanga balulanga te. Kuna eza éducatif. Donc baolakisa mutu ndenge il faut azala. Donc c'est ça les choses. Et arrivera pe Et puis maman na lobo DJ ayebi le sélectionneur. Et arrivera pe otala télé moni artiste ya musicien mo azoyemba mayemba mabe esepeli soki ozape. Esuisaka nga motema. Esuisaka nga motema makasi kotala mutu mo baleki te fa oyemba mabe. Esuisaka nga motema. Réaction ezalaka. Réaction na nga elaka pena na zappe. Na zappe. Ta miliki. C'est comme si neti hein? Makambo ozwa ngo tantôt. Oboyika. Eh, oboyika. Beret rouge. Na bien. Eza lelo mo kulutu na ngai Tony Koko asalaka. Mauvais. Big dédicace à vous. Na salue eh. Tony Koko good toi là. Viens na ngai Tony Koko asalaka sangisa ba artistes ya musiciens ba différents orchestres. So abengi yo, abengi yo na compte Jos Dena. Eh. Oza posa batira yo nani bo panzani teke bo bunda combat cash. Ah, nga mutu wa o nga na bang ezaka masanga di koko miyembe. Wala timi wata. Eh, di koko miyembe. Ye mutu alaka pena ke so ayembi na sati na eh masana nga tubia. Boso eh. batielo ambazi bourgeois fallait. Nani? Ambazi. Amba? Amba nani? Ambazi bourgeois. Amba ona. Abeta. Pas fallait. Eh, ambasi na olingi basinga. Boso batia ilusi oyemba pa ferre go. Ya lunu soit. Taka na yebi ete. Taka na yebi ete. Ya ilusi. Na yebi ete. Na tangelo nani? Ndiko kote. Chanteur okanga na yebi na mboko oyo. Na Congo mobimba oyo ayembaka danger dikoko. Miyembe, mon pote. Eh! Nabosani masa na nga Chanda wani, animateur ya mboko oyo. Ye aza pena na latini wata. Eh, Chanda, grand animateur ya GT. Na masa na nga Shomi Vautour. Epa ya maestro Fra. Fra. Onga na obenga mikolo Fra. Fate me Fra. Epa maestro Fabregas misani asepelisa. Ate. Pa bina fili. Ate. Pa Patrick Beka. Ate. Pa Deplick Pomba. Mm, eh, eh, rien. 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 Pa Gabana. bato kutu otangi kutu baa te bozi kotalaka otye na gabana gabana eloko te nga moko nao naleki gabana olobi naleki gabana ah, te respect na bakulu te wana wana camarade ya président na juste ozoyeba naleki gabana Oh, boni boye ko miliki. Mamu na oloba no ya ba réalité olingi. Bana yemba na quartier la ta yemba na ah, kiti. Papa. Mutu musu ba yembi se mais ba pesi ye nda yemba. Oh, moi je crée. Nga na créateur. Yo mo yokaki ti Jos de na olobaka na tia motema na nga na beret rouge. Nga banga chanteur te. Na musique ya mboka yo o apporter nini? Na musique ya mboka na apporter quelque chose parce que bato da bayebi que je suis un, un vrai chanteur. Nini ezala te oyo ye nango? Bon, nga na ye na ba eloko te. Mais na ye kaka na ba travail na nga nde oyo nga na osala. Voilà. Omoni makambo na oloba no. Rocky Madimba ayebi makambo oyo. Madimba, le boss, je te salue. Madimba, donc mukolo ambassade de l'ambiance. Le boss Rocky Madimba. Ayebi yango. Le boss Rocky Madimba makambo na oloba ayebi. Le boss Rocky. Sikoyo yo awa oyebi ke oye na eloko te mais bina filet oyo ozoboya ayela biso kibinafilisme si on parle de kibinafilisme kibinafilisme moto azoyemba lokola azolela c'est ça on appelle kibinafilisme ah papa na raisonne ser na marie misamu yango moni boss Rocky Madimba olobaka eza mbota kobangaka bafere oyo te Rocky Madimba moto alobaka na ngai biza mbota kobangaka bafere oyo te azoboya apporter déjà quelque chose na musique ya Congo apporter de quoi kibinafilisme de quoi oh. Ah papa ye asali nini na mboka oyo tozala bato fo boyede bato boyede bato bato mosusu bakosala baaventure mais boyede bango te bino bachroniqueur. Qu'est-ce qu'il bina fila il a fait? Yango nga pe naye ko aider yo na bi papa ye bato ozoboya bateki déjà bilongi na musique ya Congo baza déjà bato bazomela bato na poto. Bino fila abeti na Australie, abeti na Cuba, abeti na Mexique. Oh, biso toyeba papa tabule bato ba trophée na ba Cuba. Bino fila otangela nga il est rien chez moi. Ngai fala kutu otangela nga ba président Manda Chante, ba président ba Jos Diena, ba président Fally, ba président Ferre Gola. Yo oza Fally on atanga na bango boya kika. Na boya bango te, mais na lobaki oyo eza vrai. La vérité blesse, mais ce n'est pas la faute à celui qui l'a dit, c'est la faute de la vérité. Mais ouais. Toi tu es monsieur Céline. Émission Céline po na boye ya koyinda. Pesa ba mbote, pesa numéro contact bandeko bazotala. Ouais, na pesi mbote pa ya. Le boss Rocky Madimba, Fondation Dodan, l'ambassade de l'ambiance. Donc moto aotianga mpena poids mikolo oyo eza boss Rocky Madimba. Donc napesi ye mbote place aza na mama oyo mikolo na obenga père double. Ouais, père double vraiment nayebi te quoi. Donc napesi mbote epai ya DJ Neymar, DJ Prince, DJ Konga, DJ Lotin. Napesi mbote lisusu epai ya Ndombe Luau wana mpena ya bato oyo yanga bato oyo yanga. Napesi mbote epai ya Joe Frank et puis surtout sans oublier Bon, DJ Carlo mise en place, DJ Carlo mise en place. DJ Carlos onga nabengaka mikolo Roberto Carlos, DJ Roberto Carlos. Oh, mise en place. Donc napesi mbote epai ya le gérant Gauthier Mascotte, donc moto asimbaka mpena donc guichet mpena ya ambassade de l'ambiance. Napesi mbote na madame Sarah Shiki Tolema Mabidi oyo naobenga mikolo l'international congolais, vraiment nayebi te. Monsieur Silisi Bambang. Ouais, en tout cas Message ezali bato batali biso ba retenir. Message kaka eza dimanche toza bongo na deux saisons. Dimanche toza na deux saisons boye ebele oyo ekóma mikolo terminal. En tout cas, Miliki de la presse, yebisa bango Zambolo tabangaka chanteur te parce que naleka déjà pa moto aza danger. Yango monika vie nanga Jos Die nalobaka kaka Zambolo takobangaka bango te. Adila Lumumba ezalaki na mambo, mais vous avez mal choisi l'adversaire, vous avez mal choisi l'adversaire. Mawa o DJ Neymar alobaka mawa. Toyemba. Déjà nakraki, nakomi osala oyo oyebelinga te, nakomi otambola sans destination, mon ami, po eza mboka na biso Faci Beton ya mama Desine Jakero, toujours ma lolo milolo, mama na, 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 na Jomi, mama na Brian Malolo ya yo yango oyo mama Glodi Lusikila. Merci Zambota, c'est la fin de cette émission. Toté, on a des annonces na ngai. Merci très cher abonné de Congo Winner Télévision, c'est la fin de cette émission. Merci na ba diaspora nyonso nde bozwaki libaku yo kotsa biso na bandako na bino sa permission à travers votre émission. Tolobela, présenté par moi, votre humble serviteur Miliki de la presse congolaise. Un grand merci à mauvais papi Mangala Dejaka, orphelin riche. Un grand merci aussi à Cédric Mbakira, Oba qui m'a tongué Bomoko, Sandra Mouke, je te salue. Brenda Kote, belle œuvre de moi-même, Topesi Mbote, Rachel Ouvamboussou, RL de moi-même. Ah, Babi, Rachel Ouvamboussou, depuis Luanda. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle administrateur, promoteur, gestionnaire, appelé cycle mauvais, je suis Takataka, Nala Lanchango, le patron du collège du réveil, Asbel, les anciens du collège du réveil. Napesi mbote na bandeko nyonso oyo baza wana. Un grand merci aussi à DJ Carlo mise en place. Ah, DJ Carlo, je te salue. Topesi mbote mingi na Karine Sama, Silène Kololo, je te salue. Très cher abonné, ceux qui bosepelaki na élément mokolo lelo, topesa merci mingi na Adida Lumumba, l'homme à la taille S, azalaki na sima caméra, kino na machine na micro ezalaki nga wa bino Miliki de la presse congolaise, Madame Sarah Kabunji, Madame Sarah Kabunji, Madame Sarah Kabunji, Madame Sarah Kabunji, je te salue mami depuis London. Nga na bino tokutani mikolo ezwi soki Yesu Masiya azongi te. Protégez-vous bien, on est ensemble. Merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.